Bonjour à tous et à toutes. Nyons moto alingi kabelo ya yaki. Yaki 12 pouces. Bota la bilili na tiri bino. 12 pouces yaki. Naturel. Okosa la ba bigoudi, okosa la brushing, okosa la tout. Mama Olga kabelo mokondi ya ba kabelo, docteur ya ba kabelo. Bao bazo luka na site bazo mona te bon atieli bino botala yaki ndenge zo présenté. Wana eza 12 pouces. 12 pouces soki bolingi 18 pouces ezali 22 pouces ezali. Donc wana eza yaki. Yaki. Me na periko o mama Olga tindela inga na model wana ezali susute. Modèle wana onga na zanango ona salaki video ona l'accès bino na video ezali susute etikalisko yaki muto alingi yaki yango wana wana bandi ya 12 pouces siko sobo lingi ya 18 pouces 22 pouces ezali mama bo komande pona evenement karine muto azanga kabelo te kabelo ezala manyuka te kabelo ezala nde kabelo. Voye kabelo ndo osukoli ozongi sika yango eko njuluka te. La Chine, kabelo pe njuluka ke. Kabelo pe njuluka amuta kosa bino te. Soutu so eza ya vre te. Soke eza ya fo. E njuluka ke komi manyuka. Mama na biso lobaka makambu. E lokola manyuka ya banini ya mbila batuti. Bo komande. Mama na mokonjo moni. Wana eza yaki naturel. Lis. Eza 12 pouces. O lingi. Soko lingi ya mulai. Ya koleka 12 pouces. Eza 18 pouces. Soko lingi ya plus koleka 18 pouces. Eza li 22 pouces. Voilà la Chine. La Chine populaire. E ba na mambo. E ba mama autorité. Bon mona ezali yaki naturel. Voilà na tieli bino bilili po botala ngo. En tout cas ezali. Ezana no tozana na rupture de stock te. Tozana no kana yango bo commander avant événement Karine ya. Bo commander oya commander te ça veut dire que la rezate. Bosa ali kelemba. Mama Olga, pardon. Tala, toza Karina Pesibiso Makambo. Karina Pesibiso Makambo, ba relation. Botala nanu. Ngana lati kabelo, na sombi angote. La Chine, en tout cas, relation est très important. Karine, ngana zo sengo merci. Parce que so ki eza yote, na ngana yeba Mama Olga kabelo wapi. Atinde langa kabelo ya 22 pouces atabino moko. Ezo kute cher, hein? 22 pouces wana mama Olga atinde la inga. Me na sombi angote. Bongo wana ngana remerci Karine te. Non, Karine merci. Nzamba pambola yo Karine. Nzamba pambola yo. Ape sa yo ebele. Makamutu nyon so sala ke tambola. Mama Olga pe nzamba pambola yo. Grâce na yo na ye. Grâce a Karine na ye bi yo. En tout cas, merci maman. La Chine populaire. Basi ya talo. Ba mama ya bana mambwe. Basi ya talo. Ba mama autorité. Basi ya talo. En tout cas, bo commande ba kabelo. Voilà. Ba bonne journée na bino. Nazana na mwa pongi. Comme ba vacances. Yana vana na mbeto. Na otala télé nanga. Na otala ba... Bambisi, ya bampoka. Voilà la Chine, bisous, à plus tard. Ciao, c'est ma façon de notre officiel, bye. Mm-hmm.
Alô, pessoal. Bom dia, Olga Cabelo. Mais uma vez estamos aqui para presentear-vos com esse cabelo lindo e maravilhoso. Ai, eu não aguento com a Olga, algo é demais. América, Estados Unidos, Bélgica, França, Angola, Cabo Verde, Moçambique. Olhem a beleza do cabelo. Façam já a vossa marcação. Instagram, Facebook e Twitter. Vamos no nosso WhatsApp. Puxa-nos, porque este cabelo é único. Único. Já não vais encontrar mais. Temos esgotados. Aproveitem. Venham, venham com Olga Cabelo. Estamos aqui à vossa espera. Venham. Não percam tempo. Não percam. Não percam tempo. Estamos aqui. Estou me sentindo. Estou parecida com a Pérola. Oh, Beyoncé. Vamos. Venham. Venham, venham, venham. Salut, mes fans partout dans le monde entier sur Facebook, c'est tout sur Facebook en fait. J'espère que vous allez voir ça, je vais poster pour vous montrer les perruques que j'ai acheté chez maman Olga Cabello. En fait, la dame là, c'est une dame, hein, en fait, ils vendent des bonnes perruques, des bonnes qualités en fait. Ça s'appelle Yaki, j'avais acheté avant, c'était 12 pouces, là ça c'est 18 pouces. Allez-y, achetez des mèches chez maman Olga Cabello, vous ne serez jamais déçu comme moi. En fait, ça s'appelle Yaki. On dirait que c'est des vrais cheveux. Ça, c'est des 18 pouces. Avant, j'avais acheté 12 pouces. Maintenant, ça, c'est 18 pouces, en fait. Maman Olga, je te dis un grand merci pour toi. J'ai reçu mon colis. Il n'y a pas de souci. Il n'y a pas de problème. Sans souci. Donc, merci. Merci, je te dis un grand merci. Allez-y, achetez le mèche chez Maman Olga Kabe. Vous ne serez jamais déçu. Number one, c'est Maman Olga Kabe. Ciao.